Ya Gopass, natindeli Princesse na mbongo ya oyo tosala ba Covid na INRB. Bata biso so toza na ba Covid wana. Nga na bi ok, atindelaka ye mercredi, ake kozwa yango boye na boye. Nabengi mpe Princesse. Oyebi makambo ya ba Covid, basala yango 48 heures avant mata avion. C'est bon. Sikoyo boyeme na video, s'il vous plaît, boyeme. Nayebisi Princesse, basala yango 2 jours avant. Nga nayebi ozala moto obosana bosana. Ndenge olongwa vendredi, il faut sala eloko wana, il faut sala yango mercredi. Ah oui, il faut sala yango mercredi. Batindaka mbongo mardi. Princesse azwi mpe nga mna olamusa Princesse, kende osala corona te, mama. Aza na live. Ok, obenga na telefone. Kende kosala nini, corona te, mwana mama. Ti Princesse asala na ndenge azwi vol, tosololaka. Bayokuta mpe na Marien, bayeba nzela na bango. Makambo ebandaka ya mabe ntango tokoti Egypte, place problème ebandaka. Na telefone seki osololaka na bami. Mibali, eh, pourquoi kobinyokola boye, papa na ngai? Est ce que Princesse osololaka na bamibali? Tokotila osala no voyage molai moko, koyambaka no batelefone te. Princesse eyebisinga Barsa na bandeko na ngai natiki na Kini. Soki baye Anita na biso babengi nga, baye Bijou na biso na États-Unis babengi nga, nayamba te. Nga bikoto wana oza nao na raison, il faut acomprendre. Ozomona bolingani ne ezwi temps te, esenga bomesana. Ok, Nzambe asalaka grâce, bayokota Italie. Italie kuna nde place makambo ebimaki. Namoni Princesse na ba ex na ye boye na boye. Ma Formidable, si c'est comme ça, Princesse asala nini? Nazongisa na ngai ye. Ngai oyo nasalaki marraine ata mokolo moko te, na parraina libala ya mutu te. Nalata voile ya kimarraine, nakomaka mama bongisa libala ya bato, mama bongisa libala ya bato. Nga wana te, Marien boye te, da bokomi Tali etu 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 etu. Naotiaka akimia. Balongwa Italie, oncle ake kozwa bango na Italie, bakoti Bruxelles, place lisusu sombele na likambo ebandi. Marie ye moko so naloba likambo, Dieu m'attend parler. Marie abenganga o Barcelone nde naza boye, naomona oncle na Princesse Claire te. Ngabi hey! Oncle na yo osuspecte oyo, namonaka bamessage moko boye, natunaka oncle, alobaka boye, alobaka boye. Nga abi non, Marie, ce que j'ai remarqué en toi, oza na molimo ya kojuge. Nayebi se kutu oza kwa mama ya biso, eloko oyo moto asali te, yo olingi okomisa yango. Pourquoi Marie ayebisa biso te? Na confiance na ye te, parce que nayebi oncle na nga abima deja na bacopine na nga mibale. Oncle ne ya Belgique abima deja na basi ya Marie kuba makangu ne mibale. Nyonso wana ngai naotia na se. Naobi te, Marie koraisonnele oncle mabe te. Moto ayambi bino na ndako, moto ayambi bino na ndako, akoraisonnele eke wana kuta ezali na Italie, oraisonnele eke aobima na Princesse. Ah, yo nde nyonso olingi oyeba, ifo tunaka Princesse, aexplikaka o yo kokozwa bamokano na kanda te. Wana na Italie ayo obenga oncle ake kozwa bango na voiture, bakota Bruxelles. Oncle mpe atie carburant, oncle ake Italie, ake kozwa baprincesse, bakoti Belgique. Marie alingi princesse, oncle na Princesse batalana te. Marie alingi oncle na Princesse ata 2 minutes boye te. Zuwe. Donc Marie aza bajare ya mibali oyo nyonso ya ye, ata bavoisin faut bayeba. En tout cas. Nyonso ya ye, ata bavoisin faut bayeba. Wana na Bruxelles. Tolanda. Vieux na nga Hans Luzolo, soki ayaka ota princesse, nayebi te. Bango bazali na Bruxelles, biso na Paris. Hans Luzolo akenda ota princesse, nga nayebi te. Po Marien déjà nayebisaka ye, ah, nayebisaka RK Marien, boyebani na bino te, mais yo ya mobali, makambo mosusu fortifiaka ye, azala bongo te, sololaka na ye, talisaka ye baréalité. Bakomaki kokoa mo baninga na ntango oyo bazali na Italie. Ntango Hans Luzolo aye na Bruxelles, Marien Kuwa abengi RK: "Allo père, allo père, toza awa, namoni Hans Luzolo aye otala princesse. Ah père, yo timbisanga nanu nde Hans Luzolo." Connexion ezosala mpe bon, la grande famille. Ah, connexion ebloqué mwa moke. Tolanda explication ya makambo nyonso oyo eza koleka entre princesse na mobali na ye. Tomonaki mobali ya princesse alekanaki en direct, amekaki kopesa explication, atangaki nkombo ya Barcelone na ndenge mabe. Barcelone mpe alobi: "Non, non, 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 nga bakoki kotanga nkombo na nga na makambo ya mabe boye te." Soki aye otala leki ne princesse, babenganaki. Est-ce Hans Luzolo aokimisa princesse? Na ndimi te. Aye na ye kotala ye, aokende na ye. Na ndimi na nga te aokimisa princesse. Déjà nga nayebisaki, opesa princesse confiance, bovanda. Ah ok, mpo nde naomona ntango kutu Hans Luzolo aye, mwasi oncle na nga agangi: "Mama Fantomas, Fantomas!" Oncle asala zuwa jour wana. Kutu oncle alala 22 heures, asupporta présence ya Hans te. Natali, nabi kaka: "Ah, tosupporte kaka." Eleki oyo susu, Marien alobi ke Barcelone ayebisaka ngai ke princesse aobwaka. Soki mpe Barcelone ayebisi ye ke princesse ayebisi Barcelone ke noko alobi nabwaka ngunda. Non, c'était pas ça. Marie abenga biso oyo nde eza boye. Ngai nazo oyebi ke oncle ayebisi princesse babuzoba, oncle ayebisi princesse babuzoba. Ngai natuni Marien: "Buzoba ya nini?" Mpo ngai nde naye na princesse boye, nalingi nabala princesse, nakende osala présentation epa ya bango, nasala prédot, natinda mbongo, bandeko na ngai na bamasa na ngai bake kokanga lopango epa baprincesse. Sikoyo nayebisi oncle, soki oncle bamarien aoyilanda nga, makambo na oloba eya makambo elekaki epa na bango, nga na oyeba ngo ndeni. Oni yango nde nalobi te. O oncle alala 22 heures, yango nde nalobi te. Mpo Marien alingi pote ya bato na ocomprendre likambo oyo te. Nga nasali Marien nini? Oncle asala lettre boye, oncle alobi: "Ah Marien, e est ce que avant obala princesse, osololi na princesse bavérité?" O oncle, yo osalaka lettre, oncle, yo osalaka lettre wana, bavérité nini yo ozolinga oloba wana? Olinga opanza ngai na mwasi na ngai? Oncle, ngai na mwasi na nga awa, yo osala lettre, batina ngo na famille baprincesse, ngai nabala mwasi na nga. Oncle ayebisi princesse: "Princesse, ngai na obima zoba te na mokolo, j'ai 59 ans. Mobali no, avant ngai nasala lettre, il faut aloba na o vérité. Aa na mwasi na zemi na Paris." Ewo. Ozo comprendre? Aza na mwasi na zemi na Paris. E connexion ezobebisaka makambo lere, makambo ezokopima awa. Yesu, la famille de B52, la. Donc nga mpo nasala lettre, il faut yo oyo asime, ondima ke mobali na yo aza na bana 4 na mwasi na zemi. Seigneur. Marie na Kini, Nzambe azoyoka nga, abetela princesse kutu te kaka na bana 4, awangana na bana ne moko. Oh là là. Marie basolola na princesse nini? Ah, princesse atuni ye: "Ah, boye na boye, bongo yo oza na bana te, oza na mwasi te wana na Kini?" Parce que bato baobula, on dirait princesse alanda ye poto. Non, bato mosusu bakokanisa, on dirait princesse ayebaki ke Marien aza na mwasi, aa na bana, yango na ndimeka aya mpo eza poto. Non, c'est faux et archi faux. Basolola na princesse. Marie ayebisi princesse aa na bana mibale na mwasi ne, bakabwana déjà kala. Ye avivaka ye moko. Nde nani oyo tango baye awa oncle alobi makambo mosusu princesse m'a appele allo Barça amoni mutu na bino po. Eh mabala ekomaki mutu na nga te bakutani na ba relation na bango mais ekomaki mutu na nga oui parce que aza vie tozalaki na ye tobandaki kozala na bakini ayebisi ngai ke Ye ayebisaki ngai ke aza na bana mibale na ye awa oncle ayebisi nga ke Marie aza na bana 4 na ba na mwasi na zemi nga abi ah bon nga pe nasololaki we nga nasololaki na Marien Marie ayebisa nga ke baboyana na mwasi ne kala nombre ya bana Marien nga Barcelone je sais pas aza vie bongo soki bozalaka na vie bomelaka mwa verre il faut nga nakota na vie mutu na banda odecortike na banda otuni baquestion lokola nga mwasi na ye princesse nde azwaki occasion ya kotuna ye bongo eleki bakalme situation oncle alobi ye aosala lettre te eleki nango mbala moko nani oyo maria ye obenga rk o oh, rk oncle ya motema mabe aoboya osala lettre na mpe na baoncle ebele ata neuvième ya bamama na biso aosala lettre akosala lettre natuni marien marien Connexion ndenge ezopesa nga kanda. Yo vanda na Paris nde nga nayebi ozala na Paris siko na Bruxelles kuna yo oyebisa nga ke likambo ya oncle na princesse mutu ayebisa nga yango Marien ke oncle alinga princesse boye na boye eloko nga naloba na Marien comment se fait-il depuis soki ba Egypte ba Italie oncle alobi ke bayebani na princesse comment o permettre olongola princesse na Italie boye ovanda na ndako ya oncle Po yo moko olobaka ke oncle okutaka ye alobi ayebi princesse. Oh alinga princesse. Comment sikoyo esalamaki ke oncle aobimisa ba lar na ye aoya kozwa bino na ba voiture, oncle alongoli bino Italie ti na ndaku nde na ba jour oyo bino bosalaki. Aussi longtemps yo moko Mario o suspecte oncle. Oui, o suspecte oncle na princesse, en plus oyebisa biso ke oncle abima na basi na yo mibale ba copine no na kala. Place wana osaleli kimobali te. Mutu oyo oyebi ke alingi mwasi na nga to a deranger mwasi na nga, oya su na mwasi yango wana te. Oyo nga nayebisa yango wana. Eleki. Oh maman formidable, ndenge eza wana princesse na na confiance na ye te. Heure nyonso ka ba appel boye na boye nakoki kokotisa kutu bakoma bato mosusu te naosote bamakambo ba musicien ya bato baa mpe na bafoyer na bango baa na bana na bango nakoki kokotisa bango na buzoba te mpo ya na bamakambo mosusu ya buzoba kotala ke moto aza koexplike likambo mo boye aotala bakombo ya bato baa bamarie eza manque ya maturité ok baye oya wana kuna Bruxelles marien abengi rk Abi RK motema esuka nga na omona ondire princesse osala nga mabe naa na confiance ya princesse te oh. Princesse osala nga mabe naomona kaka ndeti Princesse na ye otikela ye bamibali na poto oh la la. Naomonaka ondire na ye kotikela nde princesse mibali na ye ya kala na poto awa po princesse tout le temps telefone boye na boye naosimbisa princesse touche Seigneur. Ok abi azosimbisa princesse touche wana baa na Bruxelles erka tuni ye osimbise touche ya nini botapote s'il vous plaît botapotele nga écran botiela nga babiloko batiaka wana pardon Naokata na nga live kala mingi te. Alobi azosimbisa princesse touche. Aka tunia touche ya nini? Abi princesse lokola toyaki ba nzela kati. Ba prince eza te. Naobengele mbila. Eh. Naobengele mbila ka soki ameki kaka namoni esusu wana ntango aoyebisa RK bongo kuna epa mwasi aokokoloba te. Epa mwasi azokokoloba te wana ebimi na munoko ya marien kuwa tala to na otanga kombo ne aza vie na nga akabela nga ba 100 dollars na kin mais namoni ke asaleli ki immaturite po likambo oyo ndenge ekomeli falaki pa ekoma boye ezalaki eloko moko boye facile comme bonjour. Marie alinga asimbisa Princesse touche na Belgique. Touche yango eza nini? Abengela Princesse mbila. Lokola Princesse akoteli na ba empreinte te, mbila ntango ekokange bakotuna ye akotaki ndenge nini, mbala moko refoulement. RK a camarade ya Marien te. RK na kini bayebani na Marien te. RK ayebi Marien mpo na nga. En plus RK ayebi Marien kaka to babani ba dossier ba princesse nde tokomi osolola nde bango bayebani. Première fois RK bakutana na Marien eza jour princesse akota Paris. Video moko boye tosalaki na hotel toyambana na princesse jour RK amonaki Marien kuwa. Nayebi te so bo comprendre nga naoloba mingi to na expliquer mabe. Je sais pas. Boloba nanu, nazoloba mingi to bo comprendre te makambo naoloba. Bien, c'est bon hein? Ok. Yaya nde boza wana eh? Naloba kaka mokie. So boa na mai na makila eh? Bolingaka te bato moko boye baye kaka babandi obebisa ba réputation na bino, c'est pas bon. Ntango Marien alingi asimbisa Princesse Touche na Belgique, abeteli yango RK. Telefone esolola makasi te. Langage ya Marien ezalaki ah RK napesi yo confiance, nyonso tosololaka na yo, koyebisa mama Formidable te. Mpo soki yo obeteli mama Formidable, aoyebisa Princesse, Princesse aosala nini? Aokima. RK mpe ngai na ye même morale. RK ntango acubi nga yango, oyebi ke Marien aolinga asimbisa Princesse touche baye okangi. Nga bia bon, naobenga Princesse akima. RK abi te, nga nasololi na Marien. RK ayebisi Marien. Mpo Marien alobi akokosala perte ya mbongo ne te. Ou soit Princesse azongisele mbongo ya voyage, ou soit te abandi aloba ke asimbise mbila nde RK ayebisi Marien kosala bongo te, poto eza pasi. Moninga deja awuti Afrique akoti poto na place osimbise mbila. Princesse ya petite sœur aza mutu ya Barcelone, na opermettre te po soki barefoule Princesse. RK azokopesa kuna. Aotia baprinte baprinte Princesse aotia mpo aya. Makambo eza minene o. Hey, connexion mama. Schengen après 5 ans ezalele. Pasi loba akende ba États-Unis, akende ba Canada. Hey, connexion ezosala mabe moko nayebisi bino live oyo eza Yo nde oza koima- 4000 4.3. Imaginele mwana bato. Eza Mais signale. osimbise touche te, sala nini? Azonga kini. Nabengi camarade na ngai Rolls, camarade na biso na baprincesse Rolls. Makambo na oloba, Rolls aza awa mbala moko tellement eka akitisaki eda mutu naboyi nakota mbala moko ebimaki anga na obetela eka masolo eka obetela Barcelone ekomeli Princesse. Mbamo na comprendre ke Marien a faux aa na baprojet mabe envers Princesse. Nabengi copine na biso na kini, nayebisi ye: Rolls, solola nao na Princesse, eh? Princesse nde aza wana efa bwaka ngunda, asazarde te, awumela te, alongwa mbangu aya bwaka ngunda, azala sécurisé na France. Natalisi Rolls, Rolls abi: ah, mwa mobali oyo eh, nga abi oui, ye aocuba RK. Namoni Marien mabe. Pourquoi? Ye ayebi RK te, bakutani na RK a na poto. Comment se fait-il na ta mokie vie na ye mobimba abeteli RK? Nga alingaka bato ya bongo te na vie. Mutu oyo ye moko akokoka kobomba vie na ye te, akokoka mpe obomba ya mutu te. Aza vie na nga, mais makambo na bacomportement na omona ye nango, en tout cas, s'il vous plaît, nasepeli nango te. Rolls oza awa na asur otindi nini oyo otindi quoi, otinda demande okota osolola. Nayebisi bango ok. Biso tokoma opresse Marien, topresse Marien mpo ya nini? Ye na monoko ne so alinga simba ata Princesse na litama. Princesse alobi ata je suis fatigué, abengi RK. RK oyebi ke petit oyo nalingi nasimbela litama, ayebisa nga aza fatigue, alingi nga te. Ndenge eza wana, nga naozongise kaka, naosimbise lelo. Donc jour asuka oyo Marien Kuwa alingaka asimbisa Princesse na la police, Marien owanga nango te. So otie mpe fue, bavose ebimi. So otie ka fue na nga, bavose ebima. Biso tu tokoma maline, biso tu tokoma maline. Naoprotege oloba makambo ebele, mais naoloba mpo namoni bato mosusu balingi balatisa Princesse fardeau. Non, fardeau wana Marien omema yango ye moko. Jour asuka alingaki asimbisa Princesse touche, baprincesse bazali na ndako, Marie akende abenga la police eyokanga Princesse. Nga Barcelone nalelela Marien, nga nalelela Marien, naobi Marien kosala bongo te, Marien kosala bongo te. Boya Paris tobongisa. Princesse aoyoka nga, avanda na libala mpo ye mpe jusque là aoloba mabeno te, mpo nga na Princesse tobetaka bakati. So azali na projet okima, alinga esala nga Barsa na ovanda na nga te, na ovanda na nga te. Mais Princesse na monoko no ezalika Barsa, omoni mpe navanda na nga kaka moto nyonso mpe nakoki kokomisa mpe bagu na nga. So nakosi, Princesse aolanda nga, abi nakokomisa Marien bagu na nga, alongoli nga na kini, nabimisi eloko te. Nga kutu makambo Princesse aoloba, naondima te ewuta na monoko ya Princesse. Nga abi franchement, soki ocontinue na reconnaissance oyo ntina suka, Dieu va te bénir. Oraisonne mpenza ke mutu oyo nde alongoli yo na kini, obimisi ata 100 franc te. Oye Princesse, bovanda vi nyonso yango wana. Tout ce qui brille ya nango or te. Oyo olinga mpe mobali moko ya bombo ya lèvre rose lokola ngai, yaya bolia Pepsodent ekoma boye, aopesa ata mbongo ya mafuta te, mpo ye moko olinga tela. Mais mutu oyo mobali responsable eza oyo azozwa soin ya mwasi, oyo azozwa charge ya mwasi na ye, ye nde mobali responsable. Bovaa na bino, nasepeli na idée na yo. Même bayaya ya baprincesse, tosololaka na bango chaque jour, bateya mwana bango Ilustar kolanda loyenge te. Fanda baanita Ilunga, baya Bijou Ilunga na Canada, tosololaka na bango boye, baopesa Princesse conseil. Princesse asali nini? Ayoki na ye conseil. Princesse asali nini? Abendi koni mwana bato, afandaki normal. Anniversaire ya Princesse, baye oya Paris, baye oya Paris, po badetail mosusu na okota te, mpo eza makambo ya famille na bango. Nakoki okota nyonso te ke o boye, o boye, o boye, o boye. Non, non. Baye oya Paris, bazokele moko to na biso awa. Ah, toke toyambani, anniversaire Princesse mpe eleki na biso. Avant baye Paris lelo, bakomi baye Paris lelo, lobi tosambi. Baye Paris lelo, lobi tosambi. Ata nde bomoni video, tobande kolia. Ntango tosisi kolia, tosamba. Barcelone boye eka Princesse soki alingi na ye nga taloba dans le vide, tokoki kovanda, tomela ata na terrasse, tozolia, tozomela. Mwa mobali abeta mama table. Non, Princesse alingi nga te. Donc on dirait eloko moko boye ebandaki omata ye, eloko moko boye ebandaki omata mobali. Ata bovandi, bozoseka na bino, ah, bamarien boye na boye, marien abeta table pa, naomonaka Princesse okimanga dans le vide. Nzambe aoyokanga. Bokoki kolia, azwi bafourchette, abwaki na mesa, pum. Motema balukele bakisi estomac, bagaviscon, abela Gaviscon. RK. Nayebi so naomela bagaviscon, Princesse akokima nga. Makambo. Nayebisi aka Marie aza sur na ye moko te. Eloko esala mwa mobali oyo aobanga, aobanga, aa na confiance na ye te. Aomimona ye moko moto aa na mbongo, ye moko moto amemi mwasi na poto, mais conscience na ye elakisa ke ye aza inférieur ke mwasi. Eloko ebomi vini yango wana. Jour moko nayebisa Marin devant Princesse, wa mobali. Wa mobali. Comment se fait-il okoka ko assumer te? En plus ba makambo ya chambre na bino esukaka bino. RK aza na ba temps te abanda kolandela makambo na yo. Princesse atie statut na TikTok. RK ndenge azo RK azobomaka. Ne mo boye mo libele emonani moke. Marien mbala moko azwi foto wana atindeli RK. Yebisa ya longola foto wana, yebisa ya longola foto wana, bamabele nyonso libanda bato bazomona. RK alobi Marie yo nde wa mobali ya princesse ti. Est-ce que likambo ngai fo nayebisa princesse alongola foto oyo? Mais boza na ye wana. Internet na kiambo. Yango nani mpe nasala So botali très bien. Princesse azalaki na humeur te. Princesse kuta wabi ah. Ngai nalingi na nga te Marien. Okotaka na ba video na proteger yo. Po ba YouTube oyo ba banda ko capturer eye okoma ba sujet ya batu. Eh, po par rapport ndenge ba explikaki princesse ke Marie aza na bana na mwasi na zemi, princesse a evitaki. Princesse sikoyo ntango babeteli lisolo ke Marie aza na Kazoboma nga nayebisi bino la grande famille de B52, la connexion beg tellement live oyo eza trop makasi, donc eza signalé connexion ya Barça eza vraiment bien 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 mpenza te, mais toza wana kaka. J'aime bien RK, mibali nyonso so baa na complicité boye na basi na bango, c'est vraiment très bien, très bien. Tozolanda histoire ndenge makambo nyonso eleki, donc bato nyonso tu oyo bazokondane princesse mpona likambo oyo ya Marien, mobali oyo amemi ye na poto, toyoka yango na bokebi nyonso. Marien atikala koyebisa princesse vérité te que aza na mwasi na bana 4 na zemi. Donc voilà la grande famille de B52, la mignonne officielle, kaka ndenge tozoloba. Connexion ebege, mais toza wana tozo continuer live na biso. Okenoka na Juvisy mbala moko te. Marien Kouama m'a parlé. Te maman formidable, yo oyebi vie na biso ya poto. Tellement na boyana na mwasi na nga kala. Yo oyebi poto eza mboka basi. Mwasi atikala na nani oyo? Babenga yango nini? Atikala na ndaku na bana. Yo oyebi kaka biso ba système na biso ya poto, nga mpe nabendaka plan na nga ebimaka. Ndako na nga mpe eza ana Juvisy. Yo oyebi kaka biso bato ya bacope, natia locataire. Nasololi na locataire na nga, ayebisi nga babima na fin septembre. Le 5 septembre. Et le 5 septembre, yo mpe longwa kuna. Le 5 septembre. Yango nde tokana na biso kaka na ba hotel. Ti le 5 septembre, tokende kokota. Place problème ebandaki ya grave eza nini? Marien Kuwa, papa na nga, eloko eleki vérité eza te. Tokoki kokosa na ba YouTube po tobima bato malamu, mais au fond de nous, au fond de nous, toyebi ke nana oloba vérité. Marie alobaka ya koko bwakisa princesse Ngunda te, wana ayebisi moninga na ye awa oyo azwaka awa na ndako na nga, ye akoki kobwakisa princesse Ngunda te, parce que soki abwakisi princesse Ngunda, basécurité oyo princesse akokóma nango, akotimbela ye, akosala nini, princesse akokima ye, ye aofreneli kaka princesse. Tovanda na restaurant neti tovandi na restaurant, toyebisi Marie te wana il faut bwakisa princesse Ngunda o te, babwakisa bato Ngunda na ba acte de naissance na ba carte de lecteur. Akabi te, awa ezalaka bongo te, aza réfugié ndenge aza wana, awabwaka kaka, babenga yango nini, donc Ngunda mopepe sans identité, abwaki Ngunda, baopesa ye. Place ya kovanda na foyer, baokipe ye même bamaladi. Nde tobetaka kaka lisolo wana, nzoka Marien esala ye motema pasi. Esala ye motema pasi place Marien alobaki voilà lidusu na koteli ya opanza Barcelone na princesse yango oyo. Ozo comprendre? Amoni poste piste oyo abomanga na princesse. Po biso toyebisi Marie bwakisa princesse ngunda. Princesse ana mukanda te. Biso tobima trop. Nzambe na nga live butu butu. Ozo comprendre? Eleki. Mbala moko ayebisi RK to tokabwani. RK c'est quoi ton problème papa formidable? Onga mpe nobwaka ngunda jour nini? Princesse yebi nde makambo te. Il faut nabwaka ngunda. Yo ozowumisa nga mpo ya nini? Mbambo Marie akoti na telefone. Allo? Eh, nde naza boye. Il faut bosalela princesse acte de naissance. Eh, bosalela acte de naissance mpo il faut bwaka ngunda boye na boye. Princesse mpe amoni kaka ndeti ah. Babwaka ngunda na acte de naissance. Wana ngai nayebi te. Mbala moko akiti na RK na se ah père. Makambo tosolola na yo oyebisaka Barcelone. Eka bi te ndambu nayebisa ke mosusu pe nabomba. Eka tuni ndeti nini? Ayebisi ye ah po princesse na comprendre te ah, journal lelo bakangama kaka na obwaka ngunda jour nini na obwaka ngunda jour nini père, tandis que yo oyebi nga nasololaka na yo ke princesse nakoki kobwakisa ngunda te. Princesse il faut bota bota, princesse il faut bota bana ata 5 ata 6 po nazala assuré. Princesse il faut bota bana ebele nazala assuré. Sa abwaki ngunda acomprendre réalité ya poto okima nga ye fo nabotise Gelor, nabotise Cédric, nabotise Pichu, nabotise ata bana 5 nga sikoyo nyonso wana esanga mpasi. Naotala ke ah naolinga nayesa princesse akabi te tika nao biso tosala tu princesse wabwaka ngunda. Ntango mobali acomprendre ke likambo ya ngunda totelemi kaka wana, Nzambe aoyoka nga oyo nde eza boye. Toolongwa hotel naoke pa cousin na nga na mo mboka ngo ni mpe yango ni mo naokende pa cousin na nga na mo tozwi chambre kuna tozokende en attendant locataire abima. Olobi nga kutu RK siko esali epasi atali ke nde basololaka na Marien biso bakoto oyo na mo eya mosika baprojet azalaka nango mpona princesse mpo bandenge deja koyebisa RK ye fo nakimise mpenza bakoto oyo mpo awa namoni siège na ye eza ifo nameme na mo kuna mutu azala te nakimise Paris. RK akoki te esali ye motema pasi ayebisaka princesse te nga mna pe benga princesse sans yoyeba wana nga kutu nayebi te nalali nanga bapongi. Jour todiscutaki tosolaki nao te na butu nga nde nakei. RK KFC princesse place okende wana eya mosika yo efo bwaka ngunda. Azosala projet bwaka ngunda te. Mbali no aa na baprojet nini yo obwaka ngunda te. Ozo comprendre? RK ayebisi princesse RK na detail mpo makambo nyonso babandi osolola na ye te bakomaki bakamagadi na poto ye na Marien. Sikoyo ntango princesse RK ayebisi ye mo ya mosika yo ifo bwaka ngunda mobali na omemo kuna akimiso na bato c'est pas bon. Yo oza neti belle sœur na nga nakoki kokimiso na bato te yo ifo bwaka ngunda ozala lese ozala na sécurité na mboka oyo. Princesse lokuta mabe te a défendre Marien mobali ne abi ah papa RK tala kaka mobali ye mutu amemi ngai ye mutu aye na ngai tala kaka so na bina tike eza bien te nga na ozala nga na Marien eloko ya olia nga pe na olia place ya kovanda nga pe na kovanda nga na comprendre na ngai e eza nango kaka bazuwa tokende nanu kuna lokola alobi tokende moyen natia. Kasi te, alobi kasi ke eloko esala Marie bongo eza nango bazuwa. Aza na ye bien, tokende kaka. Nga moko na koapese ye, na oteye kaka malembe malembe, aomona ke naa na nga na baide ya mabe te. Baprincesse bake na mo. Princesse m'a appelé à 3 heures du matin. Jour bakomaka na mo. Jour bakomaki na mo, Marie abengi ngai. O princesse abengi monoko solo, c'est ça. Ah, oyo alobi princesse obengi monoko solo. Voilà. Jour bakomi na mo, abengi RK. O princesse obengi monoko solo. Na tomeli masanga na ye, nga kutu na brosse 4 fois. Na bain douche, na bain de bouche. Natie kuna, princesse obengaka monoko solo. Père, naosimbisa ye. Tala, princesse a motema, eh. Naoseka mpasi, princesse a motema. Oui, c'est ça. Makambo epa Maria asakaki na nga mwasi nga mama. Alobi. Makambo e. Monoko solo, tandis que nga nabrosaka 4 fois la journée. Eza pasi. Ye soki alingi apesa ata princesse bisou, princesse alobi a napema. RK amemi ngambu père, ah, princesse azwa touche, azonga kaka nga nalingi nasimba princesse. Eka komi eka yeka charge nakotisa nayebi so ezalaki somo. Nzoka ntango bakomaki, mwasi ya cousin place bakendaki ozwa chambre abengana princesse: "Olalawa te, nga na mwasi mobali oyo ayeno awa epa na biso awa, aza mpe na mwasi, aza na zemi. Yo oyebaki te ke Marie aza na zemi, aza na famille na ye?" Ozo comprendre? Eye opesa mwa désordre, princesse traumatisée, babengana bango kaka na butu. Baye kosoigne wana, basoigne wana mwana bato pasi ti baolobaka samedi babarcelone bakendaki feti. Moi, j'étais pas avec princesse. Sara Masiala ayaki poto, ayebaki kutu te, ezalaki anniversaire surprise. Grande sœur na ye asalela ye. Sara, grande sœur ya Sara, moto abenga ye nga: "Allo Barsa, toza na anniversaire moko ya Sara, mais ayebi te ke bokoya. Naosali surprise, ntango Sara koya amona bino, esala bien." Nga mpe na bia: "Ok, pas de problème." Princesse azalaki na barbecue ya copine na ye, anniversaire ya mwana ya copine na ye. Bazali na anniversaire ya mwana copine na ye. Princesse kutu abenganga, ifalaki mpe tokende. Nga nayebisaki princesse ekoti te. Nga nayebisaki princesse tiako na eloko wana. Koto connexion ezoderange kuna, charge esili na phone, donc patient to patiente. Botie mosusu wana. Nga nayebisaki princesse te, lokola Sara Masala ye azozonga, biso nyonso soki toke La connexion bug sérieusement, je vous jure, la grande famille. Toza na sika the following, eh, bato baolanda, tokomi na sika, donc live eza menacé na façon moko mpo mona degré congolais aza na songisongi, degré congolais aza na songisongi. Bato nyonso baza baye kaka koyoka matière, eh, congolais. Voilà, la grande famille, tozocontinue, tozozela connexion ya Barça ezonga normal, comme ça to continuer. Rien. Aobenga lesbienne, mère des enfants, femme mariée, aa na bana ne esi bakoli, aza na mobali na ndako. Comment ye akoki kovanda kaka boye ke amoni fille na peta mabe, na peta ya kopete nga bi non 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 non, mais nabetela princesse te. Nayebisaki ye te ke ah, balobi boye nase nini, nabombi na nga. Eleki nango samedi ekoki. Même samedi wana, le même jour wana, omoni princesse ya déplacé, omoni princesse na mopaya moko abi te pe moto wana azolinga ye. Wana eza kutu ava feti. Wana bayaka na mo bandeko na nga bakiti na se baomela biso toyebi eloko te. Marien Kuwa abengi ka RK père, oyebi tokitaki na se tomela mwa v, namoni bato moko bavandi ya mopanzi, on dirait baolinga princesse, on dirait baolinga princesse, mais nde namoni baolinga princesse na minute oyo naa na eloko ya oloba te. Nazongi nanu kuna mbangu na surveille na ta mouvement ya ba princesse, nazobenga yo. Ake mpe kuna alobi na eloko te pa princesse, akangi kangi princesse bafoto ye mpe bafoto yango. Après yo obenga su père, motema ebonga te wana na mo ah père, bato baobenga nga, bamasita baobenga nga, bavie na nga baobenga nga, balobi ke couple oyo eya nango na avenir te, tosala ndeni? Azongisaka lare na ngai ya voyage, aye kuta balare na biso, azongisaka lare na biso. Nabenga camarade na kini Rolls, tosala Rolls jeu d'attrape mpo Rolls asenga princesse mbongo mpo bazongisela Marie. To tu peux imaginer, soki bango bayebisi Rolls, Rolls asololi na princesse, ale Rolls azongiseli bango message. Yo ovandaka na mwasi ndako moko, ovandaka na mwasi ndako moko, mais olingi obenga camarade ni na kini osolola na ye, solola na princesse, namoni kosimba te, azongisa kaka mbongo, azongisa mbongo boye na boye. Soki princesse nde asola na Rolls, Rolls ayebise, mais yo oza na mwasi esika moko, oko koloba te, oko kosenga mbongo no te. Erka abengi Rolls, ngamu nabenge ku Rolls mpo atinza telefone na nga tellement mpe tosala déjà famille. Rolls, Marie aobengo mpona yo osola na princesse, princesse azongisa mbongo ya voyage. Kokota na buzoba wana te. Soki omoni akotisi biso ya conférence, yo dégage, eloba na ye na temps ya kosala princesse bongo te. Yo aza mwasi na yo, solola yo moko. Kaka alobi ok, tosaka bongo, ngai na okota na jeu na ye mpo amona te ke toisole ye, mais tocomprendre oyo ye aza, biso toyoka na biso comme ça. Biso souci na biso ezaka toprotéger princesse. Toyebisi Rolls, eleki nango, eleki ngai Barcelone oyo innocent mowei. So nafandi na princesse, langage na ngai ezalaka princesse na poto. Moto aye na ye na bandako aza te, moto aye na ye na bavoiture aza te. Preuve en est ke na bakongo totiki bavoiture, yo mpo otiki marque X na yo, nga mpe natika voiture na nga awa, tozwa batrain. Vie ebandaka malembe malembe, ok? Botapote s'il vous plaît. Vie eya nango malembe malembe, petit à petit l'oiseau fait son nid. Bandako ofele ekobima, bamakambo tu ebima, ozwa mokanda, obwaka ngunda na yo, okozwa mokanda. Eleka toye okoma samedi, samedi jour ya fête, samedi jour ya fête, abandi mpe obenga position position. Biso obi ah, biso tolongwa na biso, tobandi kutu kozela bango ba 14 heures, tobima nzela moko, oui. Na butu ayebisi nga azoya na princesse samedi na ndako, azoya princesse ayeba te biloko ndenge kotikala kuna. Soki du coup akomi awa, tosala réunion, princesse azongisele mbongo na ye. Ezali bongo. Oui, c'est nayebisa yango te. Wana oyebisanga te yango, mwana expliquer eza te. Donc abenga RK jour ya feti. Vendredi na butu alobi ke baoya samedi na Princesse wana, ayebisi RK bakoya samedi na Princesse, tosala réunion. Mpo ntango abengi Lalu Maleba, Lalo abi: "Vie yo kokokenda Princesse bongo te." Barcelone, Princesse kuna famille eza Barcelone. Mpo nini te oluki ba RK na ba Barcelone, bovanda, bosolola comme ça, toyeba ndenge tokosala, Princesse azongisa mbongo na yo? Lalu apesi Marien idée. Marien abengi RK: "Nasololi kutu na Lalu par rapport ntango asenga bambongo wana, oloba tosala baréunion ye na Princesse kuna, eloko eza te." Wana sikoyo ngai nayebisi: "Nalembi déjà mambo na yo, papa." Aka yebisi ye: "Nalembi nanga makambo na yo, chaque jour mbongo." D'après tout, aza mwasi na yo ti osenga mbongo lelo, lobo baluki, osenga mbongo lelo, lobo baluki. C'est pas bon. Boya kaka likambo yango, tosala nini, tosilisa wana. Nga kutu nayebi te, samedi ekoki, tozeli na biso, bango baye te, bayosa biso na voiture, biso oke feti ya Sara Masiala. Princesse, copine wana, Marie moto ayeki otike, akoti na voiture. Marie alobi baka te suki. J'espère que tozolanda biso nyonso, hein? Tout partager lien, partageons les liens, partageons en tout cas. Connexion ezoboma, connexion, la connexion nous tue. Oh Seigneur, connexion elingi nini? Connexion. Bon, j'espère que tozolanda explication nyonso. Toyokaki Marie apesaki mpe explication na ye na moi awa boye. Bazalaki na live, alekanaki na live ya Ese de Panama. Bato baa na besoin koyoka explication mpe ya Marie, bakende kuna. Mais awa eza explication claire et nette. Babi para malamu, ayoka tous les deux matoi. Oh my God, oh. Nini nde ekiti mwa ndambo? Personne kaka tozosala charge iPhone, kafana tia na frigo. iPhone eza bongo, ba iPhone 14, c'est toujours comme ça. Donc voilà, telefone echauffaki, iPhone echauffaki. Nayebisa bino, Marie kuwa biso tokei, ezongi bebe na ototia na frigo mpo mona ke naa na besoin nasilisa. Marie kuwa biso tokei na biso na nini oyo, fete ya Sara Masala, tokomi ba 2 heures, 1 heure, 2 heures, tobandi obenga. Mamake jivisé bakati soki abenga pe ecoki kozwa princesse avandi, princesse liboso na voiture. Ah, yango. Ndenge ezali, abenganga. Parce que ntango camarade ya princesse ayeki kozwa princesse na Juvisy, aza mwasi te nde ezalaka liboso, de place ya chauffeur, ya mokumbi, na place vide. Princesse so mpo afanda liboso ye, ngai nayebi te. Bamoko mobali abengi RK: "Père, nayebisa yo, oyebi ke fille oyo aye kozwa princesse na voiture, abengi chéri kuku, avandisi princesse liboso, aza lesbienne." Nayebi so moral ya mobali ekwei. RK ayebisi: "Oh, soki aza lesbienne, omonaki abengaki ye chéri kuku, pourquoi permettaki ye bakende? Pourquoi permettraki okomi na niveau otika ye kasi bakende? Fa okokanga ye." Ah, na ndenge baprincesse mpe bake, princesse ayebisaki ye: "So tokomi place tookende, na otindelo adresse, osala nini, olanda biso." 1 heure du temps, abengi baprincesse, baprincesse babi nanu tokomi te. Ye abengi: "Azokima ngai, comment se fait 1 heure du temps alobaki non, bakomi te?" Akabi te, akobenga yo, akobenga yo. Princesse telefone ekangamaki. Tokende restaurant. Apesi ye numero ya copine. Tokende restaurant, voiture babenga, nakota te na voiture, nga nakota te na voiture. Wana akosaki. Te, ndenge azobisa ngai. Ayebisi Princesse ke o balingi bakende restaurant. Princesse ayebisi ye moyen yo oya eza te, place eza te. Soki atokomi na restaurant, naobenga yo. Maria bandi kolela: "Père, place na voiture ezala te mpo na ngai." Princesse aki olobaki place eza te mpo na ngai. Non, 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 ce n'est pas possible. C'est que bayebani, c'est que fille wana mpenza bimaka na Princesse. Nga mpe na biboye mpe mabe, parce que mwasi yango oyo ozopaniquer, olingi otraiter esu na bara nini, ezalaka te. Eleki biso mpe toke pasaka masiala na pokwa mpe fête esili, tolobi ah. Telefone esone, esone, eleki te. Toyobenga Marien: "Papa, e nani numero Princesse eleka te? Okokoza te na numero ya bato baa na ye te, opesa biso." Marie alobi: "Naa na numero ya Princesse." Apesi nga numero ya copine wana oyo mwane asali fête, mais na opesa te. Père, Princesse asala oyo amoni ka dans le vide. Biso tobaloli voiture, destination ndako. Toyobenga Marie: "Oza wapi?" "Père, naza awa na nini oyo na gare." Wana 2 heures du matin, nazali nanga na banganda awa, bakangi kutu naa na gare. Biso bi ok, telema na gare, toya ozwa yo. Toye wana, tozwi Marien, akoti na jeep tozalai nango. Marien alingaki oyo na réserve hôtel, il faut nakota hôtel, nalala na ntongo. Nga nayebisi Marien te, yo kokokota hôtel te, ndako ya nango kaka pembeni awa. Toke na biso ndako, olala na ntongo, okei na yo. Tokomi na ndako, Marien motema ebonga te: "Père, bengelanga na Princesse." Mponga kuna omeka to obenge te, bengelanga Princesse. Akabengi Princesse, eleka te. Aye obenga numero ya camarade ya Princesse, eleki. Nde alobi: "Oui papa, tosilisi, tozonga kutu ndako, na ogarer voiture, tokota." Nde ayebisi: "Epase nga Princesse." Apase mpe Princesse wana koto. Marien aolela, mwasi ne abimi na balele, aolela, mwasi ne abimi na balele. Bake kosala nini? Ozomona koto babengi ilustaka bato, aboyi te. Alobi: "Ok papa, tokóma, nazobenga naya, kasi botindelanga ich naya." Mbala moko ntongo bayobenga bango deuxième fois: "O oh, bokomi nanu te?" "Oui, tokomi kaka sikoyo." Nde copine na Princesse abi: "Ah papa, e mpo ani te Princesse azonga na ntongo, parce que il est déjà 3 heures, presque 4 heures. Éclairage esala nini? Eya Princesse, botindele ich esala nini? Eya ozongisi." Marie abeta lutu na mesa ta. Nga alobi: "Yesu o ngonga katoliki to nini? Bazaka balele." Omoni ndenge alobi Princesse alala kuna, baza na baprojet nini? Baza na baprojet nini? Nga siko tellement nakomprenaki oyo ye aza, nakomprenaki genre ya bato mitu. Nga abi ee eh, nga nayebeli fino na kini makambo. Nga mpe nakoma omona ekomi kolekela vie na nga. Nga nayebela na ngai ye boye te, nayebeli ye tonton moko bon na kini tozalaka na biso. Oyo nga naomona, nakoma omona deux personnes différents. Moto azobetela nga lutu lokola ngonga katolike, azoganga, ekosimba nango te. Pardon, napetele Marien, nabi: "Marien, jamais okojuger mwasi bato ya libala ke alele, eleka te. C'est que jour mosusu yo mpe Marien oke libala, otongi nga mpe naza lele mpe. Jour mosusu oyebisa mpe bato rk aza nani, babengaka bango nini oyo mibali bapedula. Yo mpe bapedula, ozomona, c'est pas bon. Moto otraiter bongo amwasi ya libala, aa na bana, un peu du respect." Eleki nango, mwa mobali aa na libandi eya ye aza na ye na suki te, akangi bonzembesi. Mara akangi boye lokola moto asimbi suki ebele akomi otya nga na bi ah camarade ya princesse alobi mabe te malgré toa na poto ere ekomi mosika mpo ya nini te tozela kaka ata ti ba 7 heures 8 heures mpe balala na ntongo princesse asala nini akoya. Mwa mobali akangela nga libandi lokwa moto alinga pindola lox. Ngabi Yesu oyo malaria cérébrale te nabangi nayebisi aka eh, eh. Nga na oloba na nga su te mpo kaka nga nalobi princesse alala ye na ntongo nde camarade na alobi mabe te. Tokomi déjà 3 heures, presque 4 heures. Princesse ayani na ntongo. Mwana bato bapoto oyo mpe basoda batambolaka ba heure wana, bapolisier bambila koya babutu-butu koriskaka bongo. Pourquoi ayani ka na ntongo? Mwa mobali akangi libanzi. Nayebisa bino, nabangi, nayoki ba chair de poule. Première fois vie na nga akanga libanzi. Alimbisanga avie na nga, nalingaka mingi, mais ça me fait mal. Aleki émission na live, aki aleki émission na live, aki okosela nga makambo. Akoki okosela mokili mobima makambo sauf nga. Nabomba ye, ayebi très bien ke ngai nalingaki ka libala nde na princesse ekende mosika. Nake na nga olala, ntango etanaka te, ntongo etani, tovandi na biso e nayebisi mpe barke: "Viens, je t'arrange les cheveux, demain lundi l'école commence." Nabandi nango obongisa barke suki. Marie aza kaka mati nini susu? Dimanche. Kasi tokomi dimanche ti. Kasi wana na princesse aye te. Oui, wana na princesse aye te. Te, ntango na bandi barki suki, princesse na ye te. Ntango na bandi barki suki, princesse na akoma ye te. Wana Marie boke na ye. Oui, Marie akoluka camarade na ye mo boye, ayebisi camarade na ye: "Na onyokwama so naki obibamba na train naa na bana baozanga nga, nabengi yo mpo na omona ondire naokata motema. Solola na princesse, yebisa princesse nga naa na niongo na yo ya 4000 euros. Lokola nga nasalelaki badémarche ya voyage, namoni ekosimba nango te. Yo solola na princesse, azongisela nga mbongo na nga, natika ye asala vie na ye, po bolingo oyo naomona ondire ekomema nga na liwa." Mwasi ya camarade na ye alobi bacommentaire: "Yebisa camarade nazongisa mbongo." Abi mwasi ya camarade na ye alakisi ye bacommentaire nde bato baolobake: "Non, yebisa princesse azongisela mbongo na yo. Mwana mwasi oyo akoboma o bovanda na bino te. Biso nga mpe nayebela o te, naokanga princesse aye oya tovanda biso mpe tooseka." Mama naobetela kutu princesse, nayebisi princesse basini namona ye mobali nolobi wana na obomba te. Princesse ayebi, nayebisaki ete nayebisi princesse basini oyo nga namonaki mobali nolobi. "Princesse, tu es ma sœur. Soki okei na mwa mobali oyo lelo, Nzambe aoyoka nga. Omoni histoire toyokaka, mobali likolo azuwa acubi mwasi mbeli, mwasi akufi. Mobali likolo azuwa emati ekati ye nerf, azwi ata yo abwaki yo na balcon, okufi. Nga mpe na poto oyo na olinga yo okufa liwa ya bongo te. Tala, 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 kolanda Marie te. Aa na kanda emati eti awa mpo na ye. Yo nde okende na bacamarade no kuna, bazali balele, bobime na bango boye na boye. Princesse aya ndeko na nga to naomona déjà, mpo princesse omoni bolingo ekomisa biso aveugle. Moto mosusu boomona ke aboma ye, mais yo moko kola eloko omona te na omaîtrise makoki mpo obomo. Na épargne princesse, naobi lelo kozonga na ye te. Soki alingi bozonga na mo, yebisa ye Barcelone nde na boye, yebisa Marien. Marien nde nabona ozonga te, napema na oye ata lobi comme ça. Biso toza na banimero place babwaka ngunda, tobwakisa ngunda, mobali no ayeba te. Ye asutuka kaka deja obwaki ngunda, okomi sécurisé na France. Place biso nyonso tozwa kimia yango wana. Princesse alobi: "Ah, Marien araisonnele nga mabe, pourquoi nga kutu nazoyebisa alanda biso? Marien akomi komanquer nga barespect, alobi ba n'importe quoi." Kaka nde oloba wana, nabi kaka: "Ah, ntongo etanda nango na osala nini na oya kaka." Nayebisi princesse tolanda loyenge te. Oui, c'est un bon homme, mpo alongoli okini, aye na opoto, obimisi ata 100 franc te, obimisi ata 100 franc te, princesse. Mais poto mpe oyo bamema yango te ke otambolaka. Oui, tokoki koposter, tokangi bafoto, toseki, toke nini, soki ekotaka na miso, tokei terrasse, oui, mais il faut mutu na mutu azala na prise de finition. Alira jo oyo Oscar nde alobaki na ebandeli, aosimbi biso touche epa mbila. Lelo peut-être so ozongi na ye, aosimbi biso touche epa mbila. Nabombi, nabombi, nalembi oyo nayebi so vérité. Ngai nakoki osupporter te wana, naoyesa princesse, ngai na osupporter te mobali na libandi maobenga yango lox eleka te. Bakanda oyo totala yango na bafilms, moto akufa. Princesse, bwaka ngunda, po ntango bato bayaka na baYouTube awa, bayaka na bacommentaire, bomemisa princesse via loyenge boye na boye. Yaya, so oyebi likambo te, boya koloba te. Bowana makambo osala ebele na vie, bowana makambo kosala ebele na vie. Même bacamarade na na kini barols baza awa. Likambo ya ngunda ya princesse ekomela ye biso fardeau. Tolobi koma princesse otambola boye. Nga nayebisi princesse Ilustar: "Tu es ma sœur, nga na ya poto, nabwaka ngunda te. Oyebi soki nga nayaka poto ya kobwaka ngunda, nalingaki nabeta même pas une semaine na mokili. Nalingaki nazwa bapete na ngai ma formidable na buki na poto, baprêtresse na poto toleki na biso mpe kaka bango te. Babendaki koni, babandaka kuna na ngunda, babwaki ngunda. Baoyo bazwaka bachance bazwa ba 10 ans, baoyo mpe chance epesamaka te, quand même bazalaka protégé, babota, badéclara babana, baza posé na poto. Eloko ya liboso, princesse, tu dois faire l'état ya français eyebake o déjà mobali no agiraka na vie, alapaka ndai, abwaki so ngunda te, ayebisa rk abwaki so ngunda te. Yango nde amemaki to na mo mpo kuna ezala mwa distance to ya kotalo te. Ozo comprendre lisolo ndenge ezalaki? Bwaka ngunda, kozonga te. Ilustar, kozonga te, bwaka ngunda. Yaya, na foyer ata bapesi yo bebe, okende nga Barcelone, bando ya otala otii na foyer. So mpe namoni aire eleki na futi hotel, kota foyer na bino, nalali, topase batemps, tosali bavideo kuna mpe ozwa mpe bato mosusu, bobanda oseka. Eza nango mpe bandako normal, poto nyonso ezalaka nango ndenge moko. RK atuni princesse Mariende abeta o. RK atuni princesse, botapote s'il vous plaît, botapote s'il vous plaît, botia bacadeau, tomatisa. RK atuni princesse Mariende déjà abeta yo? Abi te, papa RK abetanga te, mais ayebisanga. Amaledi. Tala, bomoi makambo na oloba. Eza vrai. Princesse so aza en live, alobaki toza na biso bato nde biso bato bateyeta, toka bahypocrite nde batya biso nde tolinganaka te. Mais makambo na oloba, princesse Ilustar ayebi Rolls. Oyebi RK, tuna Princesse parce que ntango aotuna, totala basekela mutu, baréaction ya mobali ndenge aokomaka. Talaka, mutu aza libanda, okanga lox. Ah non, kanda esala mutu bongo. Jour yango Princesse akatuni ye: "Marie déjà abeta yo?" Princesse abi: "Papa yaka abetanga te, mais ayebisaka nga." Ayebisaka nga ye soki abeti mwasi, il faut mwasi ake olamuka na ambulance. Na biso moni aza très dangereux. Abi Marie ayebisaka ye abeta ne mpe abasi te, abeta no Princesse te, mais ye so asimbi mwasi na maboko mpo kanda ekita ye, il faut ye vraiment atika na position oyo, mais mwasi bazongisa mai kuna na koma wana. Princesse nde alobeli na RK. Nayebisi Princesse: "Oyoki?" Aza très dangereux. Il est très dangereux. Kanda oyo alali nango na mutu na tie nini, obime na balele, bakambaka nano ba balele. So omeki ozonga na ye, tokosilika, tokokatana, tosala baémission na bainternet, mais choc eza yo. Tantôt bukani, tantôt osali boye, tantôt boye, kozonga te. Wana biso toyebi eloo te. Toyofanda, Maria mati, Maria asalisi réunion de famille. Amati awa te. Ka amati na ndako te, abenga Princesse: "Tokita, toke réunion ti." Te, wana biso déjà ne avant mata, bino bovandi, bino basi awa. Donc camarade na ye wana alobi na ye na se, abengi ngani nga na kiti na se, ando soki mambo camarade na ye alobi o mwasi namonaka po Princesse akokima. Wana kasi bino nde bosololaki te, nga na Soki no réunion na biso. Bokende réunion na bino mpo ayebisa bango ke wana kote okanda ezomata, bakiti na. Ekaza somo, eh? Alobi ke Princesse, mwasa camarade na ye atindeli ye bacapture, Princesse aonyokola ye ndenge eza wana. Princesse kaka basolola, azongisa mbongo na ye. Ah bon, babengi biso, tokiti na Princesse, toke na parc. Tellement mpaya moko azalaki, toboyaki bamasolo motu nyonso ayoka. RK azali na réunion de famille. Avant tobima. Otuna. Avant tobima na bino, nga azali na bino avant matikali na se. Avant tobima na bino, nga nabendi Princesse na couloir awa. Kasi te, to tozokita. Nga nabendi. RK ayebisi Princesse: Princesse. "Omoni, tokende boye." Nyonso nga nayebi. Makambo nyonso tokoki kosolola kuna. Nga nayebi yango. Nga nayebi yango. Za makasi. Mais za makasi, garde silence. Silence, tout nayebi. Ok, papa RK wana nga bango kutu baoloba bayebi. Princesse- Ngai nayebi te réunion basaleli yango à l'occasion de quoi. Asisaki ngai nayebi okoyoka. Tokomi na parc, Marie atelemi ka boye, aoko koloba te. Camarade oyo ayela ye biso, camarade na ye azwi parole: "Oh, merci beaucoup na ndenge tosangani." Nga se motema alobi: "Oh, kinzonza doti to nini? Marie alingi apesanga mbongo ya libala Princesse to ndeye nini?" Bapara batikali na Kisasa. Merci beaucoup. Tovandi, camarade abandi oloba. Tovandaki, Princesse wa petite sœur na nga, Marien aza masa na nga, tobandi ne kala. Merci beaucoup, Gigi Pantera aza masa na nga. Ndenge eza wana, nasololi na camarade na nga: "Akoki kovivre na yo te, akoka no vivre na yo te, mpo aomona on dirait otrompe ye, aomona on dirait ayelaki yo bamibali no ya." Donc histoire moko kaka oyo abandaka wana, ayebisi su camarade na ye: "Princesse wana bamibali na ye boye na boye." Bato balobi ke couple oyo, merci beaucoup Thérèse, couple oyo eza incompatible, incompatibilité esimba te, bakabwana. Yo oza petite sœur na nga, yango nga nayeki abokabwana na malembe. Soki okoki ozala na mbongo, zongisela Marien mbongo ne ya voyage, mpo amona ke amemaki yo ya perte te. Wana na réunion oyo biso tosalaki, ngai, Marie na masa na ye, bino bozalaki te. Ozonga nsima, Marie alobaki Mitiongo azalaka na voiture na eloko te, azalaka na voiture oyo na bongisa yango, ekotekama ba 2000. Kasi eza nona sisa oyo nazonga nsima, camarade na alobi ke non, ndenge eza wana, Princesse zongisela Marien mbongo na ye, hein, ata mwa symbole, ata mwa symbole mpo. Connexion eh. Connexion buzubisien. Oh, nga nalela nalela la mignonne, botika nga nalela nalela.